Mbote mo major. Mbote molingami. Nabengami na kombo ya Kakule George. Nazali journaliste. Mingi mingi na makambo oyo etali mai ya minene. Toye lelo samedi le 15 octobre 2022. Toye epai na bino mpo na masolo na ngongo ya mibale ya nsima nzanga na kati ya Bunagana. Tolobi boye mingi mingi ezali ya solo colonel Biamungu azali to akomi na M23. Koloba ete soki ezali ya solo, soki akomi, ye azalaka uta kala, tozalaka na ye, na azali ye moko te, bazali biike, boyebi bango te, me mikolo mikoya bokoyeba bango. Kasi likambo na ngai nabeta sete na ngonga eye tozali na yango, mingi bazali koya, bazali kosala oyo tobenga na lopoto defection na FRDC, na ba armes na bango, ba munitions, bazali koya ebele kouta na ba province nyonso, Kindu, Équateur, Ituri, Bazuele, Otuele, ex Kasai, ex espace Kasai, partout ya Congo bazali koya ndeko molingami mingi penza. Matondi mingi na ngonga oyo bolobi boni na maloba oyo elekaki na etando eke mpe na maetando nene ya professeur Serge Tshibangu, ye moto atelemeli mokonzi ya ekolo na Est na nini East Africa Community, yeah. Papa Antoine Félix Tshisekedi wa Tshilombo, bolobi nini? Tolandaki yango mambi wana, tolandaki yango mpenza, kolanda yango nalandaki yango, biso nyonso tolandaki yango. Yango tolobaka ntango iso na kati na mboka na biso tozali na kpokoso na mambi maye matali oyo tobengaka bayi politique na lopoto, toza na problème na leadership na kati na mboka na biso. Bato bakoloba makambo be lipwa lipwa, bazali komanyola makambo bazali koloba te. Yango moni communiqué ata ya mouvement ebimaki, etiamaki mokoloto na porte-parole politique Molingami Lawrence. Tolobi nini? Biso tolingi kimia, tolingi kimia ezala kati ya mboka na biso. Ndeko Molingami, tolingi kimia, kasi tozali komona coalition ya FRDC, FDLR, Nyatura, APCLS, Mai Mai baza kosala ba mouvement moko ezali oyo tobengaka suspect na lopoto. Tozali kolandela bango, bazali ko préparer, tobenga na lopoto kobongisa bitumba. Me biso tolobi ete tolingi bitumba te. Soki tolobi tolingi bitumba te, bato bazali komona yango lokola toza na faiblesse. Eza faiblesse te, tomibongisami mpo na mambi maso makoya. Yango tozoloba na armée révolutionnaire congolaise oyo ekoya eya, tokobanga eloko te, tomibongisami, me tolingi kimia. Yango tobwaki mbela na bayi mboka, na bayi molongo, tobengi communauté internationale, koloba ete mambi bazali koleka kati na FRDC, FDLR, Nyatura, bazali kobongisa mpo ete na bitumba. Soki bakoya, tokoyanola bango lolenge esengeli, mpe tokolanda place bakokende. Minduki oyo nyonso bazali kosalela kuna mpona koya kodestabilize population na biso, tokondima yango soki moke te. Tokolanda bango place nyonso bakokende, tokolanda bango. Matondi mo major. Toyokaki, tolandi na bitando mike to ya minene, balobi boyei ya mapinga oyo ezali ya bipai na bipai na kati na Afrique. Balobi bazali koya mpona kobungisa, mpona kosokola oyo babengi mapinga oyo ezali kobenga, tozali kobenga na français ba groupes armés, mingi mingi balobi oyo ya M23. Tolobi boye, totuni boye, bokotika Bunagana mpona kolongwa, bokozwa mandoki bokotia na se, to bokosala nini lisusu? Biso tozali mapinga ya boyebi, toyebi mambi tozali kosala. Toza mapinga te lokola toza mapinga etambwisami na général oyo ayebi makambo ya kosala, na high command ayebi makambo ya kosala, bacolonel bayebi makambo ya kosala, bamajor bayebi makambo ya kosala. Ezali koloba te. Ba officier na biso, ba sous-officier, ba soldats, caporaux bayebi makambo ya kosala. Totika Bunagana tokende wapi? Oyo bozali koyoka makambo, ba politiciens na biso baloba makambo ebele lipwa lipwa. Eloko ezali te. Moto moko akoki kolongola biso na Bunagana te. Soki tozwaki nyongo ya moto Bunagana, baya kodefisa biso. Tofuta. Tozwaki nyongo te. Makambo mingi tolingi koloba, bikolo nyonso wana ekoya, tozali banguna na bango te, bayebi toza kobunda mpo na nini. Ba misusu bakoya koluka ba ennemis na bango, banguna na bango. Yango bomoni ba Ougandais baza na Beni, bazo traquer ba ADF euh, Nalu, oyo bazali koboma population ya Congo. Yango moni ba Burundais baza kuna na Sud Kivu. Yango moni mboka lokola Kenya ekoya. Toyoki balobi ke materiel na bango eseki komi kokoto. Tolobi nini? Bakoya mpo na kimia, bakoya kobundisa M23 te. Mpo bayebi mambi na biso tozali kobundela ezali mambi ya solo, toza na verite. Bakoya soki gouvernement ya Congo elingi kimia, bakozala lokola tobenga na lopoto force d'interposition. Mais soki gouvernement ya Congo elingi mbilinga mbilinga, elingi bitumba, ntango tokoyanola bango, Kenya ekozala lokola ba observateur, bakozala lokola ba observateur. Yango makambo oyo nyonso tozali koloba nyonso ezosalema mpo na nini? Mpo na bapolitisien na biso, ndeko na ngai. Matondi mingi. Tozali kokende malembe malembe na suka ya masolo na biso. Topesi matondi na biso na bakonzi ya M23 mpo na masolo oyo. Bakoyoka, tokoyebisa bango. Tosepeli lisusu na ndenge bato nyonso tu ya Bunagana ndenge bayambaki biso na bolingo mingi. Tolobi lisusu ozali na makambo ya kobakisa to bana mboka bayoka? Matondi. Soki ezali eloko na kobakisa, ndeko na ngai, eza kobwaka mbela na bakongole, bandeko na biso bakongole, bomanyola, botika toloba na lopoto parti pris, po parti pris eaveuglaka esprit na éclaircissement. Tobengi bango nyonso baya tosangana mpona koluka kimia mpe tombwama ya nini ya toluka développement ya mboka na biso, bosomi ya mboka. Mboka na biso eza kotambola lolenge esengeli te. Biso nyonso tosangana na se ya drapeau na biso ya bana Congo, tobongisa mboka na biso. Tala mabimba azali koleka na balobi to milicien aza kaka na est, bongo oyo ezali koleka na ouest na Kwamutu. Tala makambo mazali koleka. FARDC incapable ya kozongisa kimia. Tala makambo ezali koleka na Kinshasa, mboka ya 4 district. Tala makambo ezoleka, ezala na Funa, ezala na Moamba, ezala na Tshangu, ezala na Lukunga. Tala makambo azali koleka. Kuluna eza ba milicien ya quartier baza koseme terreur, tobengaka terreur, koyiba, kobeta, koviole, kokata bato na macheti, koboma. Kuluna eza koboma papa na mama na bana. Yango omoni tozali kokamwa mambi mazali koleka na kati ya Congo wana nyonso. Banani bakotisi makambo boye? Mauvaise gouvernance ya mboka ebengi corruption, tribalisme, haine, motema mabe, kobomana, koyinana. Ozomona soda ya mapinga akamati machete, akati mwana 14 ans mpo aza nyamulenge mpo na zolo na ye. Toza kokamwa eloko oyo, ndeko. Tala makambo ezali koleka na Ituri, tala bazali kokata bahema, tala makambo bazali koleka partout na Congo, ndeko na ngai. Mais bazali koganga kaka Bunagana, Bunagana, koya kobundisa biso. Ntango bazali kosangana, gouvernement ezosangana même na bagroupe armé oyo ezali oyo baboma nde bakokola koboma, bakomi ba allié ya FARDC po ete kobundisa biso. Bato tozali koloba bosolo. M23 tozali koloba bosolo. Mboka etambolaka boye te, mbilinga mbilinga. Mboka ifo etambola alima bato, moto nyonso azala congolais, avivre à l'aise na mboka na ye. Yango tozali kotuna, société civile ezali wapi ntango bazokata bato bakingo? Mwana 14 ans babomi mpo aza molenge, mpo na zolo, mpo na monoko na ye, babi aza étranger. Yango tozoba ba okomona ntango mosusu bakomona moto aza na zolo molai, bazwi mpe machete, bakati ye. Yango tozoba, il faut tovanda mpo bakoya bana bato bakoya kokufa awa na mboka oyo. Mpo na nini? Mpo na mauvaise gouvernance. Toza na bapoliticien balingi makambo oyo esengeli te, Baluxe, Bakotambola tambola nde eloko bango balingi, koyiba nde eloko bango balingi. Matondi ndeko. Matondi mon major, na mikolo ezali koya. Merci beaucoup.